puisque musala nazo sala sambino na kusala yangu te. Pour que ensemble nabino to même église na dimension zamba linga komisa yango. Mais les autres occasions, il y a fana papa botuzolia na papa ensemble tuzomela et ça la bien hein. Bla passe au papa azolia la bana. Merci beaucoup papa na lolenge surtout au possibilité occasion ya kolia na ensemble. Na kolobeke binonde bozo sala fierté ya seka monga funa. Pona yango nzambe oyo abenga na musala apambole bino. Parce que la fête, c'est aussi une expression de la louange. À chaque fois bana Israël babanda ipeko sangana bafandi place moko balie topesi nzambe lokumu na ndenge tofandi aba msu baza bayembi ba misusu baza intercesseur ba misusu protocole ba misusu basali ya nzambe bongo na bongo. Tosepeli makasi pour na initiative oyo ko uta et papa alobi que eza initiative tema eza recommandation moko nzamba pesa kié que l'union fait quoi? Ndenge tozali awa moto aza moins important azate moto nyonso aza important. Aza vraiment na longue vie, zamba batela e, apambola financièrement matériellement okende musika. C'est papa na biso, aza mokonzi na biso. Yende azokamba biso na kati nesika wa asepela ki mukola lelo alia pe na biso bana na ye basali na ye na kati nesika oyo. Amen. Amen. Nzambe na dikolo azolokum. Na kolobeke banda ase monga fula e banda ko existe kokuta na ya boye ezali ndenge balobaka na français une première. Ezali mbala ya liboso mais na kolobeke ce que ezali mbala ya liboso c'est par rapport au caractère ya kolia mwa eloko komela mwa eloko par rapport à cela totikala kosala yangote. Je peux dire que cette église existe depuis 1992. Pour une petite histoire, c'était une cellule de prière. Ezalaki kosangana na kati ya salon ya ndako moko ndako yango pe inachevé. Frère Ngoya kozala na mwa idée puisque même na lero wana bien kazalaka nano moke trop petit, moins de 10 ans si je ne me trompe pas. Église ezalaki na ngambu ya Selembao. Ngambu ya Selembao côté ya église armée du salut.
bato bayebi côté wana au-delà ya école Yiles soko leki Yiles omati likolo kuna église armée du salut eza ndo mona bapesa are wana are armée c'est par rapport ya église armée du salut ezalaka kuna tushikoy nde sika église oyo komi lelo kobenga maseka monga fula ezalaki kosangana, je répète, dans un salon d'une maison inachevée. C'était une cellule, je le répète, Totindamaki à l'époque, toujours pour une petite histoire, pour préparer cellule wana na Sainte-Seine, où ils qui organisé la communauté na l'Erwan. Na utaki nazalaki na koloba na 3 ans depuis na utaki kozala ordonné évêque na l'Erwan. Na 92, j'avais 3 ans depuis que je venais d'être ordonné évêque. Mais yaki koya que si mayako préparé cellule wana na Sainte-Seine, à l'époque la communauté ACK était dirigée par un collège des évêques. Tozalaki à peu près 11 évêques à l'époque. Bangonde Batinda Kingai na yako préparer cellule Nabiso Yangambo na Sainte-Seine. Après préparation, il fallait na zonga na ngaba na sekangaba où ezalaka à l'époque sur l'avenue Kaziama numéro 38 et numéro 42 plutôt. Numéro 38 nde place na bandaki kofana. Mais l'église était au numéro 42 sur la même avenue que mon habitation. Alors, après préparation, je ne sais pas dire malheureusement ou heureusement, l'air na lukaki na zonga na ngaba na kutaki ekomaki impossible na kolinga ukota na ba détail mingi te eza na tina te. Bref, yaki ko yake no ngana tigala na ngai kotoyo na kamba cellule wana comme berger na yango. C'est ainsi que ngai comme esclave ya nkolo moyen na boya ezalaki te, je n'avais pas de choix. Quand bien même, je le répète, ce n'était pas encore une église, je le répète. Frère Azaki Mouké, si je ne me trompe pas, on dirait jour où on l'attaque robe. L'attaque robe. Nazana moi photo one. J'étais obligé d'accepter, j'étais obligé de m'humilier, j'étais obligé de fléchir devant la décision du collège des évêques. Fallait Nandima. C'est comme ça que Nami monaki obligé na zwa ba initiative nyonso et c'est pour que cellule wana de prière et comme église comme c'est le cas aujourd'hui. D'abord tobandaki nan na suspendre système ya kosambela na salon puisque je me disais que ce que tozo sambela na salon eza lokolo tomikangi ndena koyebisa bandi kutozaki na bango tobanda kobima libanda au moins dimanche pour na moi nde tosambela na salon na semaine tobanda kobima libanda
nde tobandaki kobima libanda sauf en cas de pluie soki mbula nde tokimi na salon jusqu'au moment où naye trouvé que côté wana ezalaki enclavé ezalaki côté moko église eko s'épanouir te. Il fallait déplacer l'église. Là nous sommes en 1994 nde toye kolongo l'église na ngambu ya Selembao toye komema na ngambu ya Mongafula, précisément sur l'avenue Ngataba pona boyeba yebi quartier ya commune wa tokomaki na avenue Ngataba numéro 24. Là l'église ezalaki kosambela na se ya banzete ndenge boyoka parfois na flashaka na matei tout ça kosambela na se ya nzete ya manga. Bandimi misusu ya lere wana ti lelo toza na bango lokola bamama Yipo, bamama Filo na bamisusu mpe baza ebele. Kuna nakoloba tomonaki bwale les églises ezosami na sa nzete bandaki kosunga biso quand même mpona kofunika moi me mbula ata ya moke soki ebandi il fallait panza bato bazopanzana parfois nanu mate esalemi te nanu offrande esalemi te yo moko pasteur ozuluka pe epai okende kobata mambula. On a connu ces moments-là jusqu'au moment où toye kozwa yede tobandi ko sensibiliser l'église tobandi ko sala ta hangara ya muke. Je me souviens que Nzamba sungaki tozwaki bandimi basangisaki quelques tôles tobandaki kosomba déjà moi mabaya. Fort malheureusement mokolo lopango aye côté le melabiso lopango nanga naza na ba projet belé nandimaki bosambire boy me ya kotonga en tout cas moyen te aboyi. Bref tobandika ko bondela mokolo musu na moni abenga lobino botonga mais bosala ngari ya pamba na lingi biloko ya matériaux durables te ngabi matériaux durables ngombo ngekuta wapi. Nazongi l'église pour dire à l'église que bandimeli biso nzamba sungi bandimi to salanga bande ko cotisons bato bande ko cotiser. Malheureusement encore mokolo pangwa Yesu kotele non en tout cas botonga te les razobo totonga wana totaki kotonga oyo tozobenga permanence juste moi maisonnette il y a 5 mètres sur 4 esunga biso ko bomba biloko ba intercesseur balala kanakati totonga ki yango de la fondation à la toiture. Mais là tomoni que maman wana c'était une dame a comment qui obstacle to comment qui obligé to déménager nde tolongwaki côté ya commune to yaki na avenue Gungu kuna nzamba sungaki mokolo pangwa yambaki biso bien. C'est encore une dame andimi totonga d'abord permanence, si je ne me trompe pas totongaka dès le cours, c'est-à-dire ba porte mi balendeng tolobaka na lingala moko ya ba permanent moko to chaki bureau andimi totonga nanga. Et pour votre information ye moko kambie même azaki ko sambira na biso te
asombeli nanu biso 20 toli ya sika ye moko nkolupango abi c'est ma contribution tokotaki ye na projet ya kokende poto azoluka nzela ezozwama te na geste wana asalelaki biso ya kosombela biso toli ya sika ye moto azali kosambela na biso te toyaki kosala priere moko mpo na ye visa bandaki koluka nzambe apesaki azwaki visa ake poto à peu près 3 ou 4 mois après abengi ngai à partir ya poto o pa pasteur bana balobi nazonga kongo te pe balobi toteka lupango soki bozana moyen bosomba na bino yango mais lero wana église ezalaki nanu na kolbe ezalaki nanu église te mbongo ya kosomba lupango ekouta wapi zaki nanu pasi ngai munazolo bawa nazaki nanu piéton nazowela bus na batu nyonso kaka ndenge mbonaka batu wana kutulere tozalaki nanu kosambela na science ete wana zaki mbula mususu ebeti batu bapanzani nazangi na tiga kuzongela ndako nzela urompo oyo natambula makolo soko muninga umuna okanisaka na okenda armée oya kumuna nga na armée akanisa na okenda courant nzokaka malembe ti rond-point. J'habitais derrière la Mémokine pour na bo bayebi quartier ya rond-point. Nde yaki ko yake lupango basomba yangu na diamantifere moko semeki ya mama mado ya yemba kao. Un diamantifere boyebi bande kuna biso wana mutu nyonso yebi ke bazaka lofundu lera sombi lupango aye ko some biso balingaka pe français mingi ata eza mikuse me balingaka meme ya kutenga aye na français kana zotali ye na zoseka. Moi je suis patron, c'est ma parcelle, d'ailleurs je vous donne une semaine, vous quittez ma parcelle. Mutambongo yo mobolo koloba na yeni na français na ya kutenga mwana na koloba nini na mukuse nde salaki ke tobima na lupango wana tokoma place oto uti ko bimoyo menzambe na makamu na ye. C'était un dimanche. Tosambeli natei moma ya communiquer ye. Zamba ibisinga yike bobima quitter. Na mitoni on va quitter tokende wapi. Mais Zamba insistait bobima. Na mukuse toye kozo ouverture ya contact na bakolo lupango place otobimiwa na nzele ya mama Elisa mama moko ya munene soki bamsuba yebiye mama Elisa mama moko abande ko prier na biso sina canal ya mama Elisa nde tozwaki contact na bakolo lupango toke to sololi bandi meli biso topesi garantie nde toyaki place wana ndenge tokomaki wana na mukuse na ndenge pe makambweye ndenge pe tokomiao. Alors j'ai voulu tout simplement vous retracer une petite histoire de l'église. Na moya lelo Nzambe aye kopesa ngai bino ndengo zali wana à mon avis Nzambe nde apesi ngai yo puisque musala nazo sala sambino na kusala yango te
pour que ensemble nabino to même église na dimension zamba linga komisa yango mutu na mutu na eteni na ye ndenge tofandi aba msu baza bayembi ba misusu baza intercesseur ba misusu protocole ba misusu basali ya nzambe bongo na bongo. Quand on parle de la Seka Monga Fula, la Seka Monga Fula, c'est vous qui êtes ici maintenant. Na kolobeke binonde bozo sala fierté ya Seka Monga Fula. Pona yango nzambe o ya benganga na musala apambole bino. Na kolobeke zane sengo makasi ya komi mona que nazanga mokote nazana bino ensemble na bino toko gagner Paris ensemble na bino. Mais le kula mbule esili parmi ba recommandations zamba salaki moko na bisak bino yango Zamba recommandé ngai na sala offrande na ba orphelin. Mais ngai comme berger na monique na kome masango yango pe pa ina binu boko telikambwana. Et je vous informe que na pokwa totindi mbongo eke na est mutake kutinda yango atelem. Mutake kutinda yango yewa. Mbongo bino bosangisaki ebimi 250 ya muke bamele loko ata ya muke. Ndenge na lobi que c'est une première lingoro ba ezamba la liboso mais ekozala mbala ya sukate na kati ya Bible ebenga maka agape ya batu bako fanda bale loko bamele loko ensemble pour renforcer bomoko ko renforcer bondeko ndenge na mesana ko ebisa bino que toza bande que nous sommes en famille. Voilà la raison d'être de cette rencontre. Ce qui n'a pas le baliloba moke et pas une bino ezali ya que mbulo itobandi ngai lokolo musali ya nzambe nazo souhaiter bino bonne année au nom de Jésus. Zamba pesa bino santé de fer. Milimu ya malade ezala musika na biso. Mulimu ya liwa wo balobaka mbala na mbala wana emona moko na biso te. So kende ko frapper bato ekende pai mususu. Pona biso nzamba pesa longue vie. Mosala nzamba pesa biso place oyo ezanano munene. Cette église, moi je ne la vois pas dans l'état où elle est aujourd'hui. J'ai la ferme conviction que l'église Oyo et kozala na kati ya temple. Tenez bon et kozala na kati ya temple. Ya ndenge tozaki na veille wan tokoti na kati tokangi ba porte. Na kati ya temple makambu ya komema kiti komema bafle et kozala te. Priere sili bakangi kaka ba porte. Na kati wana batu pe bazolala kuna. J'ai la ferme conviction que le diable le veuille ou pas. Nzamba koko kiseloko wana. Si je peux ajouter encore une chose, na koloba
mibale na sukela wana likambo ya liboso ezali ko exhorter bino na bomoko bazolobe que l'union fait quoi? L'union fait la force. Bible ezolobe que une armée divisée contre elle ne peut pas subsister. Ndenge tozali awa moto aza moins important aza te, moto nyonso aza important. La Bible dit que nous sommes les membres d'un corps. Bamisusu bazali misapi, bamisusu bazali misu, bamisusu bazali makolo, bamisusu maboko. Mususu aza munoko ya Nzambe. Comme dans un corps, l'ita mekolo bate na minu ke ozana tina te. Jamais. Loboko ekolo bate na misu ke ozana tina te. Eteni nyonso na kati ya nzoto ezana tina. C'est là que je dis que ndenge tofandi awo. Mutu nyonso azali awa azana tina. C'est pourquoi, contrairement à ndenge makanisi nazalaki na yango, il y avait une liste dressée ya batu toko invité na likambo. Mais na yeko raisonner que ekozala lokola ko pona pona. Ndo moni to pesi communiquer que mutu nyonso asaka musala Nzambe aya. Pour renforcer l'unité, na kosenga bino ke mbule asika tobandi kati na biso matongi ezalaka te. Totika matongi. Ya mibale bakutani babandi kotonga muninga. Bokabwani ekofaire avancer musala ya Nzambe te. Bien au contraire, soki tokozala soudé tosimbani na maboko musala ekokende liboso. Je répète encore, totika matongi. Totika matongi. Matongi soki kozala ezala na bandimi, bato bazaka na banwana. Mais ce n'est pas bien que parmi nous qui servons Dieu, nous qui sommes appelés à servir Dieu, bakuta, déchirure, division, matongi, totika, oya zalaka na don ya kotonga, aboya don wan. Totika pe bokabwani. Omoni mikolo tosali na bino, je crois bosu boye bingaye. Nazaka tribaliste te. Nazaka tribaliste te. Na kolinga te kati na biso awa ndenge tufanye na bino awa. Mutu moko azali na esprit ya tribalisme. Combattons le tribalisme sous toutes ses formes. Plus d'une fois na ganga devant l'église awa. Église ya baluba wezarete. Église ya baluba wezarete. Malgré makambo ezolo ba libanda na bato bayebi bisote. Église ya baluba, église ya baluba. Mais tozalaka ya soki muto akoti na kati na biso awo akuteke tribalisme ezate. Nabite soki tozo comprendre. Tous ont le même esprit. Tous ont le même esprit. Tu éviter makambu ya tout moi sous groupe. Tous ont la kasoude. Ngam nazo kamba bino na lingi mutu nyonso. Ndenge mbufandi ya bino nyonso na lingi bino. Mutu akolo beke na lingi yete azate. Na koto na mutu na osoki bo autorisé. Ki nanyo akolo beke na lingi ete. Le fait seulement na tiki yo ozo travailler na biso, c'est un signe d'amour. Alors, nazo souhaiter que binope à votre tour entre vous bolingana amour ezala.
place amour ezali matongi ekozala te. La Bible dit que l'amour supporte tout. Une autre chose, c'est que même s'agissant de la foi, nous n'avons pas tous le même niveau de la foi. Seigneur Sozana kondima niveau mon côté. Mutuna mutwazana kondima selon na niveau selon grâce nzamba saliye. Na lingina lobanini. Mutu nyonso aza na ba défaut, mutu nyonso aza na ba qualité. Mutu asali que tel ou tel azala na ba défaut, tel azala na qualité. Eza nzambe. Soko découvrir faiblesse ya muninga, supporter ye na faiblesse wana. Supporter ye. Azande kuna yo. Supporter ye. Tozalaka uni, tozalaka soudé. Mosala tozo sala ekende liboso. Eloko asuka pour ne pas trop prendre du temps, eloko asuka na koloba. Ezali ya persévérance na musala nzana. Malgré ndenge na utu ko retracer histoire ya assemblée oyo, église oyo. Na koloba te que na sali mingi. Non. Na bengami na ko redoubler encore effort. Église oyo et revêtir gloire. Et comme église ya même mutu akoti ayoka solo ya Yesu Kristo. Solo ya nzambe zakana makambo ya spiritualité. Solo ya nzambe zape na makambo apparent. Mutu akuti temple kitoko. Akuti église belle, viable. Ce qui mutu aye ya sika kuti bongo. Ami moni obligé lobia ya lisusu. Même ba policier oyo tozwa ki na veillé, tolala ki na bangwao. Na tongo après veillé lere ba yekola kanga ba solbani. Papa, toyeba kiteke bosambela ka boy. En tout cas, tozwi décision biso nyonso tokobande ko ya kusambela. Na modèle tomoneli, na mateyo teyi, na modèle veillé lekani, to en tout cas elekedi biso to yokela kabino na musika mais tomoni ke kusambela na bino intéressé biso. Église, ce n'est pas seulement la prédication, ni la prophétie, mais l'église, c'est aussi la viabilité. Il y a cadre besoin de l'église est comme viable, est comme propre. Je vous dis que même le ministre, j'ai la ferme conviction. Kakandenge Tolobaki, rappelez-vous, avec Dieu, nous ferons quoi? Avec Dieu, cette église revêtira la gloire. Et alors, c'est là que je dis, Toyi Kampiko, to persévérer, Mutuna Musala Zosal, Soko Zalaka protocole, Soko Zalaka intercesseur, Soko Zalaka Muyembi, Soko Zalaka prophète, Ozalaka Soki Nani, na Musala Zosalawan. Je répète, persévérer. Bimana Boulembu, Mbuloyo, Tobenga Umbula ya Musala, Mutunyon Swamikaba. Que Dieu vous bénisse.
L'homme sage, deuxième représentant légal, il y a 4 églises. Ressemblé à l'ensemble de serviteur, servante, il y a 4 il y a c'est comme on a foula pour na eza agape moko ya ne yemoko moto na nzambe l'homme sage nde abengi biso yango na 4 nesika otoza na mirankiangu oyo mwana na nzambe o yemoko moponami na 4 ya seka papa nanga bonjour. Bonjour. Papa Tomonyo anakati ya gape ya aseka mongafula olom sage moka bengio impression eza nini devant makambo ya kitoko moto na nzambe ayepi ko yesa biso. Donc ce que je pouvais dire c'est que d'habitude Jésus-Christ il mangeait avec ses disciples. Communion fraternelle. Donc ndenge mo pe papa na biso oyo nzamba tie lokola moboko ya kati église avec Dodo Liboya. Surtout les lots parce que les asangisi biso nyonso ba serviteur na ye ba ta presse biso ta presse asangisi ba protocole asangisi ba intercesseur ba serviteur nyonso ba même ba kambi kodim ba maman mukambi ya groupe ba maman ba en tout cas ba serviteur nyonso église vraiment ils ont malamu to mei to le vraiment na les alate a beki se belé so ba mboite pele pas ko za malamu voilà. Et le coni pena malam koko lobela pona Moussaï Nzambe l'homme sage. Non, je dirais seulement papa merci parce que année 2021 tout ça comme on a papa a été biso na cher a été biso ici la kitia qui car on a mêlé tous occasions il y a enfin na papa botuzolia na papa ensemble tous mela et ça la bien hein bla passe au papa azolia la bana merci beaucoup papa na le lengue surtout on peut subir occasion il y a kolia na ensemble et vraiment malamu c'est que je peux dire papa merci surtout pour cette opportunité que tu nous as accordé de manger ensemble avec vous. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Amen. Merci. Bonsoir l'homme de Dieu. Bonsoir. Tomonyo anakati ya gape oyo musali na nzamba bengisi biso nyonso aba serviteur na ba servante ya nzambe ya se kamonga fula pona gape impression yo vraiment ezani. Bon, esanenga mingi esengo mingi papo ya bosangisi ya basali ya nzamba servante de Dieu bisiko na ebandeli ya ane na moni eloko wana eza signe moko manifestation moko ya esengwa makasi na ebandeli ane 2022 eza signe ya komatisa pe vie ya église vie pe ya communauté na ndenge ya kata ba serviteur pe na ba servante na bomoko
pour l'église ko évoluer na ndemo ko malamu na année 2022. Et le connaît malamu ko lo bana papa na biso l'homme sage o ko ki ko lo bala pona ye. Bon eloko ya malamu ngana ko ba pona ye ça vraiment que na o passer nzamba pesa ki ye vraiment il faut nzamba apambule mingi koleka pour na continuer ko sala pe makambo aboye pour na kosangisa libota na ye ndenge aboye. Soit tout le monde na kati ya gapé na biso ya bana aseka yo pour participer impression na ezani vraiment oya mutu ya olingi o porter biso na kati na mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Moi j'ai béni l'Éternel, c'est Dieu qui a permis donc tokuta na mokolo ya lelo. C'est ce que je peux dire dans Ngazo blaga bana nzambe ke tozala kaka ini tozala bomoko yango na zango yango na kana zango nango impression na yo na mkolo ya lelo makambuni ya mutu ya oyo vraiment au maintenir pour nango. Pour ngai bon na sepeleka neke papa zo ki ma initiative to sanga le puis na sepel magas. La journée ya gapé au l'homme sage moko à se manifester impression na ezani vraiment ya mutu ya oyo o koki komeme la biso. Merci beaucoup. Impression Nangeza et Sengo parce que la fête c'est aussi une expression de la louange. À chaque fois bana Israël babanda ipeko sangana ba fan di place moko balié topé sinzambe lokumu na ndenge abateli biso to koti 2022 to sangani papa sangisi biso vraiment nzamba pambola pour initiative. Et le koni su ya mutu ya kokoloba na moto na nzambe o ya sangisi biso na mokolo ya lelo. OK, et le wa mutu ezaka ka que to pesi merci na vision to pesi merci na musala malamu azo sala zo kamba biso po ete to salela nzambe. En tout cas vraiment ngana olobaka nzambe apambola papa évêque ezani ni moko za bien makasi. To bandaki musala banda 2021 biso nyonso na kati osika nzamba bateli biso amemi biso tina 2022. La musala munene salami na kati osika nzamba azalaki na biso. Pona nga vraiment na olobaka non nzambe akoba toujours na obatela papa évêque APC longue vie azala naye eza bien makasi babilo aboye na kosengana vraiment ezalaka pona lelo te ezalaka pata mbala mususu to vandi to sali pona ngala omona ezalaka ke non peut aussi lisa ba service ya makasi wana to l'occuper to sata point lo rabo to vandi to sololi to lier to mêler ensemble eza bien makasi ya olaxa ke non force ya bomoko nzamba azalaka bisika bomoko ezali eza bien makasi bisika bomoko ezali ne nzamba azalaka. En tout cas vraiment nzamba pambola papa évêque na libotane mobimba biso nyonso tokutana kato sika ba serviteur ba servante muta dans le département na ye na sepene lo romo so lobi ke non mutu nyonso azana valeur mutu nyonso c'est important na kata musala nzambe. En tout cas vraiment na PCK merci. Bonsoir Moussali Nzambe. Bonsoir maman. To monyo ana kati ya seka za journée ya gapé o moto na nzambe l'homme sage moko a se manifester pour na moko lelo et loko ya moto ya impression vraiment eza nini pour na moko ya lelo. D'abord to pambolina nzambe pour na grâce particulière lelo to tangami parmi ba serviteurs ba servantes katikati na seka manga fula c'est d'abord une grâce ko tamele pa ya nzambe. Ba impression nanga eza que to sepeli makasi pour na initiative oyo ko uta et papa alobi que eza initiative tema eza recommandation moko nzamba pesa kiye asala yango a kabola eloko akolia pe ya komela na ba serviteur yango a accomplir eloko o nzamba yebisa kiye biso pe to sepeli vraiment na yango makasi parce que na kati na biso et renforcer amour et renforcer bomoko. En tout cas, et sali bien makasi yango to kumisi nzambe pe to remercier mingi papa na biso. Koza makasi lelo tozalaki na gapé na évêque na biso Dodé Luboya na biso basali nzambe nyonso ya seka monga fula. Donc ya sengweza, tu sais quoi? Donc naza surpris comment na musali na nzambe na rana ye a honorer biso akaboli
Donc Mokio tozalaki na to kaboli na ye vraiment je suis très ému. Ah papa nanga évêque Dodé Luboya. Mon papa, le papa de mon je m'appelle Clément. Maman siko eloko ni epende ya moto ya kokolobela na mosala na nzambe on agape kitoko oyo apesi asali yango kati na biso ba oyo aye. Ebi batu di banda ebele balobaka ba pasteur aseka basaka fier basaka trop potin mais vraiment nazo ebisa bino e musika pusana pembeni okomona ke oyo kanisaka oyo yoka kezaka bongo te na koyebisa papa na ngai eloko ya sali ebele ba pasteur na kiti ya sa basala yango te aya ndimali na bato oyo nzamba pesi ye moyebisi sabi nzamba pesi na bino mpona travailler na bino eza barare ya bamalobo merci papa na ran na yo na niveau na yo na influence na yo oza nango na kati ya aseka mobimba mo sa considération on a quoi merci on a considération on sa maman sali merci mon papa impression na ngezi bien yesengo toza ere pona manifestation biso penazo ya motu na ko banzamba pe c'est un bon papa asa vraiment na longue vie zamba batela ye apambola financièrement matériellement okende musika na impression na ngaya tomoni na kati ya seka monga fula journée na biso ya agape au l'homme sage moko s'organiser avec de Luboya asali agape kitoko pona biso bana nzambe impression ezani pona mokolo ya lelo. En tout cas, pour la Mokoaleo, na ane sengo makasi. Parce que tout le monde na Bible, Yesu Christ alia ki na ba ye kolina ye. Atika ki ba ye kolina ye te. Yango wana pe biso pe papa na biso, aza mokonzi na biso. Yende azo kamba biso na kati nesika wa. Asepela ki mokola lelo, alia pe na biso bana na ye basali na ye na kati nesika oyo. Eloko nya mutu loko kolobela pona papa na biso pona journée ya lelo. Eloko ngana koloba ya motu yake nzambe apambola ye apesa papa na ngai longue vie epa na ye ngana kobenga mosali te naza mosali na nzambe nazali mwana parce que yaza papa na biso ngana obaka ngana naza mosali na nzambe nazali mwana ya papa nzambe apambola ye azongisa mingi aza papa oyo azwaka nga penda na motema na ye aza papa oyo apusanga pembeni ese omoni pasteur apusi yo pembeni na ye seke alingi yo apusanga pembeni na ye na poste oyo atianga na kati na église en tout cas baza mingi te kasi ya ndima kopusanga pembeni kotianga na poste oyo nasalelaka nzambe yango wana banzambe apambola ye apesa ye vi molai abakisela ye susu mikolo ya koleka lisusu makasi. Unabii, makono, unabii kabi